Shalom, shalom, libota na bana na Nzambe. Nazo pesa bino mbote na kombo na Yesu. Bisika nyoso bozali kozwama mbote na bino bonjour. Nzambe apambola bino. Tolingi tosolola liloba na Nzambe na mukanda ya Proverbe 14 au verset 34. La Bible nous dit ceci. La justice élève une nation, mais le péché est la honte des peuples. Bien-aimés dans le Seigneur, la justice élève une nation. La justice, na ndenge na lingna yebiso yo siko na boyebiso ke justice nde ekotombola libota na yo. Justice nde ekotombola libala na yo. Juge makambo na ndenge sengeli. Parce que la justice que la Bible nous dit, la justice élève une nation, ce n'est pas n'importe quelle justice, c'est une justice équitable. Yoka, ce qui est dans Mukande ya Rome 15 à 4, la Bible nous dit ceci. Tout ce qui a été écrit, c'est pour notre inspiration et notre construction et notre expérience. Et ça peut être l'expérience na makambo oyo Nzamba komeli biso wana. Yango nazo kende kozo expérience kaka na mukanda na Nzambe esika nini Deborah oyo azalaki juge na kati na Israël ajijaki ba oyo libota na ye po alongola soni ya libota. Alala. Nakokamwa yo mwasi, nakokamwa yo papa. Na ndenge ovandi na kati na libota, mais ozomona mabe eza na kati na yo. Ovandi na kati na église, ozomona masumu ezokola na kati na église, impudicité ezokola na kati na église, kimoyibi ezokola na kati na église, mais okopekisa te parce que bawo wana nde bakopesa yo ti. Okopekisa te parce que bawo wana nde ochelaka motema. Non, la justice élève une nation. Nalingina yebisa yo to sungana. Parce que toza balikinzela. Deborah et pas wapi tozozwa expérience ya lelo. Bible ezon la kisabiso na Deborah chapitre 4 verset 4 et lobi na tango wana en ce moment-là Deborah prophétesse femme de la Lapidote était juge en Israël. Nazo mito na ngamoko. Je ne sais pas yope woko mito na likamboani. Qui l'avait établi juge? Osa na réponse. Mais pour la réponse na ngai nazo yebaki, c'est le Seigneur qui nous a établis. Abongisi kondima na relation oyebebaki kati na biso na Nzambe. Atiki biso to tikala banzenkenekte batikala ba témoin to tikala ba oyo nyonso to komema sango malamu to komema solo ya malasi ya kitoko mais to tikala te ba o bazomema solo ya mabe yango nde esalaki Deborah ke atal bani ya Israël bien que bazongelaki lisusu mabe Bible ezoloba na biso ke Deborah wana oyo tozoloba wana parce qu'il n'est pas mais tozoloba sikoli kamo ya yonanga. Deborah azalaki juge kati na Israël. Et tant bazo benga mutu juge, la Bible nous dit c'est la justice qui élève une nation. C'est-à-dire que peuple mobimba, nation mobimba ezana maboko ya ba juge wana. Ndenge akokamba, ndenge ezokeni. Azalaki 4e juge na kati na Israël. Et na kufa ya oya kufa ki na misatu bana ya Israël bazonkeli lisusu masumu. Neta bazonkeli masumu, Deborah tali boya lobi soni ya libota. Eta yozo mona ba oya libota na yo bazana kati ya kosala masumu. Basi babi mabake ndeko yiba bakotisi biloko na kati na ndako na yo mobali. Pe ozo utiliser calmement. Conscience na yo ezoloba eloko moko te.
Bana bakende basala impudicité bayela yo mbongo olia ezosala eloko mokote na kati na église bamama basala impudicité bazwa bazemi baya na bango na kati na église parce que yo problème na yo ozodima non, c'est la justice qui élève une nation. Et qui nous a établi, c'est Jésus. Et la Bible nous dit que 1 Corinthiens 6, 2 à 3, la Bible nous dit, vous ne savez même pas ce que les saints jugeront, même les anges. Pourquoi nous allons juger les anges? C'est parce que na lola kuna bavandi esika ngolo aza. Non, totika nano. Nazo yebiso que c'est la justice qui élève une nation. Tango makambo ezo komela yo na kati na libota na yo, sambisa na ndenge esengeli. Kosambisa te kosimba kote mokote. Tango mwana na yo babali ye, ozo yoka bazo sala ye mabe. Ezo sala yo mabe. Oyoki mobali ya mwana na yo asali impudicité, ezo sala yo mabe. Mais tango mwana na yo ozo sala impudicité, ozo yeba te ke akomema maladi akoya kotikela pe mwana bato te. La justice élève une nation, une justice équitable. Yoka, Déborah, elle était prophétesse, femme de Lapidote, mais juge en Israël. Alors là, cette femme, seulement parce que Jésus c'est notre modèle. Sinon, on peut dire que nous sommes les modèles de Déborah, non. Mais, alandaki lokolo ya oya tiaki biso apesi bosi bokonzi. Yoka, Bible ezoloba, place nini abandaki ko juger bato. Bible elobi, elle était juge en Israël, qu'il a établi, on n'a pas dit. La Bible ne nous dit pas qu'il avait établi juge. Mais je sais que c'est le Seigneur. Parce que mon thème est mon aki masumu. Alobi masumu oyo ezo sala libota ya peuple na Nzambe. Mais yoka abandaki ko juger wapi. Au verset 5, la Bible me dit azalaki avandaki na seya ya palmier moko o bazo benga palmier de Déborah. Elle était dans les palmiers de Déborah. Nazo yebisa yo ke soki ozo sambisa kitoko okozala mwasi ya référence. Pe okozala mobali ya référence. Ya yo lokumu ekokende, sango na yo ekokende, renommé na yo ekokende à partir ya makambo oyo ozo sala. Ya kosambisa oyo ozo sambisa. La Bible dit ceci. Les enfants d'Israël montaient vers elle. Pour que les kosambisa bango. Et bon, ceux qui abandonnent kokata mabe, je ne pense pas que bakokaki koko bakokeni. C'est parce que justice na ye ezalaki équitable, ezolanda ndenge nzambe alingi pona kolongola soni ya bana ya Israël. Ba oyo bayebi te ke nzambe alongolaki biso boye boye. Nous allons y arriver. Nalingi na yebisa yo. Ozozela kaka omata na chair. Ozozela yo kaka bapesa yo invitation babengisa yo na conférence. Non. Lokanzela na yo, nzamba za ya banzele ebele. Pasola nzela na yo, nzamba kozala na yo elongo. Na kombo na Yesu, parce que Dieu muto atindi yo va. Alléluia. Na ligina lo babo. Déborah azalaki juge, oui. Bureau na ye na seya ya palmi. Mais na tango yo zozela kaka ke ponga ina nazala bishop te. Nazo yebisa yo. Eza wana te ndezo kotisa biso na kati na lola. Po na mata na cher. Nazala kaka évangéliste. Nazala kaka oba yebi te. Salende musalende ezo sera ke yo oyebana. Mais ezo salete ke ba tombola yo te. Musalende ezo tombola mutu. C'est la justice qui élève une nation. Mwana mwasi oyo
Tango azosala mosala oyo renommé na ye ekendaki. Pourquoi nazolo baboy? La Bible me dit ceci. Abenkisaki. Tango azwi maloba na Nzambe, tango azwi ndiankama na Nzambe, tango azwi directive ya Nzambe. A se déplacer te pour akini. Mais abenkisi barak. C'est barak qui était les chefs. C'est barak qui était juge, qui était donc naloba ke ye muto bande ko kamba libote ya Israël. Mais comment cette femme a eu l'audace que abenki salie aya ao? Pona nini? Parce que na kotika place na ngai te, kotika place na yo te. Kotika place na yo te mwana mwasi, okoti na libala yeba ke oza responsable. Là je parle comme une femme bonheur. Parce que tu es une femme bonheur. Okoti na libala, zwa place na yo. Zwa responsabilité na yo na maboko. Otali likambo, otali mabe na kati na ndako na yo, loba. Kozela te. Biblia elobi. Atiki place na ye te. Mais abenkisaki baraka. Abi aya a. Na ya koyebisa yo. Na tango yo ozotika espace moko olobi ke parce que nga na za mwasi na zo yebisa yo ke Nzamba zo considérer yo mwasi te, mais azo considérer lipinga na ye oya tindi. Tika na yebisa yo. Biblia ezoloba, c'est la justice qui élève une nation. Na linki yo osambisa na esambiseli o Nzamba alinki. Pona nini? C'est la justice qui élève une nation, une justice équitable, comme nous venons de le dire. Moi, je suis yoki mbela na Nzambe atali. Alobi Nzamba alobi apesi directive. Le lenge nini akoki kobikisa bana ya Israël na maboko ya ba oyo bazali bakananayen. Parce que Nzamba tikaki 5 bikolo. Bikolo o mitano Nzamba tikaki bango po bayeba. Pour Nzambe ayeba ko éprouver bana ya Israël, ayeba ko meka bango bana ya Israël, ameka bango soki bakoki kotikala na Nzambe ou bien bakokende na Nzambe mususu. Yango ta bengana ki bikolo mususu, Biblia ezoloba bien. Ce que aux ongi na Jésus 3, Biblia ezoloba bien que voici les 5 tribus que le Seigneur avait laissées. Et mais pour les Cananéens, la Bible dit toutes les Cananéennes Nzamba tika ki bango. Abi ba oyo batika na mekanani ba oyo. Ba oyo ngana zui comme les premières nées d'Israël. Ba oyo likolo na bango na sambisi banzambe ya Égypte. Na mona nani soki bakokanga mananga. Et tabo bazongeli lisusu ko sala mabe. Nzamba tekaki bango epa ya bakana na ye. E babandi ko nyokola bango, babandi ko ninka bango. Mama, yo oza mowumbu te, yo oza libre. Nzamba sabe mesio. Pona nini ozokende kozonga na bowumbu osalela banzambe mususu. Nzamba sabe kisi libota na yo mobimba namba yebi Yesu te. Mais tu es la seule que Jésus a choisie. Peut-être en ayebite ce que obotamaki na kati na libote ya banganga Nzambe, ok. Mais ce que obotami na libote ya banganga ya mokili, mais Nzamba bimisi yo kozonga lisusu te. Oza mowumbu te, mais oza mowumbu kaka na maloba na Nzambe. Etango bana moso ya tali boya lobi bana ya Israël bazo sala soni ya libota ya Nzambe abandi ko sambis. Sambisa kama kamdenga Nzambe aliki. Nazolo baboye pona nini parce que nazo yoka ke réputation na ye ekende, renommé na ye ekendaki. Yango baraka tango azo yoka ke c'est Déborah qui t'appelle akima kimbango. Toza na poste ya ba pasteur a lokola ba barak. Toza na poste na bango. Toza na poste ya ba pasteur o bazo pesa basi valeur. Toza na poste na bango.
Tout ça va poser à pasteur au bazar disponible pour la koyoka. Ainsi dit l'Éternel. Tout ça va poser à bango. Et tango yaki. Déborah yebisi que c'est le moment. Na lobi na yo, la justice élève une nation. Déborah monaki ke likambo oyo. Nzamba pesi ngai directive. Mais atali alobi soki ngai naleki liboso ekosala soni ya libota tika na benkisa papa aleka liboso. Nazoyeba ke makambo mosusu na kati na ndako na yo il faut otikela mobali directive. Ata ozwi ainsi dit l'Éternel. Mais pesa ye place na ye parce que azali mokonzi ya libota. Yango Déborah a benkisaki Barak, oui. Parce qu'elle avait cette autorité, cette renommée. Mais atikeli ye directive. Mais yoka. Natango Barak a monike, moi si oyo amikitisi. Maman tanzamba tombo comment t'as-tu? Quitte quand même. Devant ton mari, quitte. Alobi moko yo ozongisi mitamite. Baraka alobi nako kendete ceux qui ont ôté les mités. Bien aimé dans le Seigneur. Ceux qui baraka lobaki ke nako kendete ceux qui ont ôté les mités. Ezate ke azalaki faible te. Koyok nako mon, c'est deux choses différentes. Baraka lobi yo telemato kende bongo ngana la alobi teke na otika alobi soki otelemi tozoki pona nini kanisa nanu na kati na esobe na tango zabalinga déplacer batu na ye Moïse oya bandaki kosolana na Nzambe face à face yebisi Seigneur ceux qui opesité oyebisi ngai te otelemi yo moko te po okamba libota na yo tokokende te kotika biso te tokokende nzela oyo kolinga po okende kokotisa biso ozindisa biso te nazolinga yo okende na biso. Mais soki Baraka alobaki soki okende te na kokende te, c'est-à-dire que Baraka azalaki faible te. Baraka alingaki ye muntu amonaki ye muntu ayokaki aleka liboso parce que ezalaki je pense moi-même parce que lokola la Bible ezolobaki makambo nyonso ekomami eza po inspiré bino nazoyeba ke peut-être na tango wana ezalaki na basi mosusu bazopesa prophétie ya lokuta et bon koko pesa prophétie ya lokuta po libota mobimba ekende kokweya ekende kozinda te yamba lobisi yeye donc on lui ozolo ba ke Nzambe lelo ozala na biso le kaka si liboso tokeni parce que pendant 18 ans tozana kati na passe bakana na ye baza kaka likolo na biso lelo lobi ke lelo nde délivrance boye le ka liboso mwasi na Nzambe mobali na Nzambe ceux qui Nzamba lobi na yo ceux qui ozolo ba ainsi dit l'Éternel ezala oye mutie pai na Nzambe. Justice élève une nation, mais pas n'importe quelle justice. Justice équitable. Natango bana basi bazana kati na ndako bazo sala soni ya libota tango babuti batikeli yo bana. Mais tango bazo sala musala wana nyonso ya publicité oyebi te ke bakozwa bazeli. Et tant que vous avez ok, ou l'ongolizem qui est kosale libota, et kosale soni ya libota, mais c'est quoi tout ça finalement? Mais tant que vous avez kasiko yobana batu, obandi kolobate non, la justice élève une nation. Banda nani kobungisa oyayo, nde okende koloba ya ba mususu. Déborah bandaki na ba oyaye. Nalingaki na yebisa yo. Réputation na renommée ya Déborah, et utaki na musala oya salaki. Eza musala na Nzambe ndezo tombola ndezo telemisa mais eza musala ya kosalela Satan te yango nazobenga yo pona yebisa yo oyebi teke biso tokosambisa ba age
banani bakosambisa baange bible elobi bien les saints pas baoyo nyonso bakotambola na masumu bakosambisa baange te mais les saints jugeront les anges et les mondes seront jugés par nous qui sont ressuscités ensemble avec le Seigneur. La justice élève une nation. Tikana yebisa yo ete ngolo aza mosambisi malamu pe aza avocat na biso. Tolanda ndakisa ya Debora oyo asambisaki bana ya Israel malamu pona nini? Pona soni ezala na libota te. Mama, papa, soni ezala na libota na église na yo te. Omona kabana na makambo nyonso elekaka na kati ya ba mama. Me bapusa na pembeni na yo te pona kosenga yo conseil parce que bayebi ko za côté na ba. Ah oui, zala côté mususu bakoya. Parce que okata makambo na bango mape. Kata na boyenge ben kata donc kat juger makambo na bango na ndenge nzamba lingi. Yebisa mutu vérité parce que c'est la vérité oyo ezali kolongisa biso. Yango na lingi na yebisa yo na tongo ya lelo na moyi ya lelo na po ya lelo to na yebite ermino kotala image oyo na lingi na yebisa yo kosambisa ya kitoko ndezo tombola libota mais masumu ezosala soni ya libota masumu ya Israël ya bana ya Israël esalaki soni. Deborah atelemaki etango atelemaki abikisaki libota na yo. Tika yo pe obikisa libota na yo avant okende ko juger ba ange obikisa na libota na yo. Libota na yo tango nazoloba ya bana ya Israël na kati na bango ezalaki na basi ezalaki na mibali ezalaki na ba o babandaki ko kumba mela bikeko mais Deborah azalaki mosantu. Yo lokolo za mosantu na kati na libota wana tika libota na yo d'abord ebikisama nani. Après okende ko bikisa église, après obikisa nation. Je sais que tu es capable parce que tu es une femme bonheur du monde. Que mon Dieu vous bénisse.